Plein oyo Fally Ipupa asalaki ezali plein oyo bino bosalaki. Non, biso mpo oyebaki mbula. Bino plein na bino elekaki ka ya Wazekwa. Okompara biso na bango te. Biso tope le seul musicien na Stade Martyrs abeta concert, Héritier Watanabe. Oyo ayemba oyo commune ezala na public eza Héritier Watanabe. Héritier Watanabe aza number one, aza ye moko, okompare na motu te. Na plein. Na makambo ya kobeta Stade Martyrs. Siko bona plein kasi. Na makambo ya plein na batonto oyo, bamakambo ya plein, Héritier Watanabe, to tokendaka nao, nalobaka eloko chaque fois, to tokendaka concert, tokeyoka la bonne musique oyo toloba musique intelligent. Tokendaka te tokemona baplein te, etombaki mbula ebeta telema. Boluka eke Stade Martyrs biso koma makambo ya plein, tokoki kotela biso deuxième Stade Martyrs telema. Bwana posa plein, tokopesa bino plein, topesi biso na musique ya kitoko nde tobetaka kaka. Ça veut dire biso tokoki kolanda frère na biso wana te, parce que ntango oyebake biso tolandi frère na biso wana, frère na biso wana abetaka baplayback, amayetaka ye toujours, bapesaka petit moko, bakaniaka petit, asalaka lokwa baémotion moko, baolela. Nzoka nde totimbeli je adversaire, totimbeli je na ye na ndenge solo. Po ntango olobaki Héritier Watanabe alandaka ye, abetaki concert na ye, ezalaki ofele ya gratuit. Mais Héritier Watanabe, concert na Vélodrome, momonaki ezalaki payant, omonaki plein, esalaki plein plein, bato mosusu kuti libanda, place ya kokota ezalaki te. Oniati moninga, osengi pardon. Mabe ezalaki ntongo sa pardon. Mais ye eza Héritier de musique africain. Ntango aye, apesa biso voix na ye, eloko oyo kingudingudi, aye kopesa biso voix, bato bayaki. Maintenant mokonzi Héritier Watanabe, po Héritier Watanabe akokola na âge, mais lelo azokola te. Ntango leader amata na podium, kati fola Héritier Watanabe ya Bintu abota mwana, abota mwana mignon garçon, otali papa. Oluli ye. Oluli papa. Et en fait, concert oyo Fally Ipupa abeta ye na municipal, est ce que beke ezalaki anniversaire, 10e anniversaire ya fondation na ye? Oyebi ezalaki te ke oyo alivre concert mo bosende te, ezalaki 10e année ya fondation na ye. Yango wana ofeteli yango anniversaire, abe wario nyonso oyo aza na bolingo, oyo aza na temps, atie pembe pembe aye. Ntango oloba mpo na fondation, naki mambo ya fondation. Ezalaki nini en fait oyo abeti na Vélodrome? Ezalaki concert kaka livré simplement to ezalaki à l'occasion anniversaire? Non, Watanabe, omoni Watanabe, banda tobimisa mi ange mi démon. Voilà. Banda tobimisa mi ange mi démon, bana Kitambo bazalaki na nzala Héritier Watanabe, parce que aza mwana Kitambo. Ndenge na defandaka Selembo, akomi mwana bagentil mayasi na bakama mvwama. Siko Wata mpe aza mwana Kitambo. Bana Kitambo bazalaki na posa Héritier Watanabe ayela bango na Vélodrome, koto eza ya monene, ke esenga bato ebele bakoka na bato bakomi mosusu bakoya bayoka misiki. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle maman Popo Katifo, la votre humble servante, à côté bino na bandako na bino na betando na ikie na bino, vraiment po tosola lisusu par rapport ya baactualité ka nde eleka na mboka na biso, République démocratique du Congo, précisément à la capitale elengi, Kinshasa, Kinshasa la belle. Merci à tout le monde qui est déjà là, scotché, branché, en train de me voir, de me regarder moi, Kati Fola. Et merci à Armel Omo derrière la caméra. Merci aux internautes déjà abonnés. Et je demanderai à ce que vous bandeko na biso oyo baza pembeni pembeni. Bavizia, c'est-à-dire bavoisin, basabonnaka déjà na Congo Esengo Officiel Télévision, parce que y a des nouveautés, il y a de surprises agréables, hein, ezoya lalalalala awa pour nos abonnés. Je sais que vous serez émerveillés et égayés. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement. Merci à mon boss, le big manager, Papa Clovis Fimpa, Motema ya Maman Doris Fimpa. Merci pour la confiance et vos conseils. Tozolanda vraiment kitoko makasi. Merci aussi à mon coordonnateur Clégie Zeisse Mokomboso de la presse. Prends bon rétablissement à toi, papa, parce que la santé n'a pas de prix, mais kozonga kolongono na yo ya nzoto nde kosala biso bien. En même moment, je suis pas seule na plateau na nga, je suis accompagné de mon invité, le Spiritas. Lelo alobi mabe ezali, tikaka tolobela yango kaka, tosolola yango mpo tobetaka suite fin. En tout cas, nazoyamba déjà invité na nga. Amen, kotisela ngai ye. Papa, bonjour, boni santé? Bonjour, bonjour Kati Fola, bonjour. Santé toujours kitoko na ngolo Nzambe apesa biso mpena souffle de vie na oxygène, quoi. Napesi mpe moti na mokonzi Héritier Watanabe, lokosa noska le magme Héritier de musique africain, quoi. Napesi bamoto toujours santé mpena normal. Na kobosana te tous les spiritas, tous les spiritas, baspiritas en vie toujours, toza toujours ensemble, quoi. Boni basanga ya Goga Héritier Watanabe? Balobi toto atembe, boni basango na ye? Mokonzi ya mboka Héritier Watanabe, Héritier de musique africain, ko mikolo mpena babe Héritier ya musique africain, parce que nde mpena moto asimbi musique africain. Mokonzi aza ne pepele, aza toujours pepele na bapulele ya latini wata, toujours baza toujours baolengela toujours na studio mpona loyembo, toujours mpona album na biso Chemin de la Croix. Mokonzi aza ne toujours pepele. Voilà, boni anniversaire ya Goga? Tomonaki elekaki super bien. Vous étiez là, vous le Spiritas. Ouais, anniversaire ya papa elekaki kitoko, ezalaki kitoko. Anniversaire ya Héritier Watanabe elekaki kitoko parce que ayaki na répétition, ayaki wana, aye kokuta, aye kofêter na bamusicien na ye. Omonaki mokonzi ya mboka, papa na biso yaka social, omonaki na poche ne toujours bahéros ezangaki te. Baambulance bazwaki bahéros, bashakira bazwaki bahéros. Nayebisi yo, mbongo lokola mbula. Ah, Joyce Etumba Benzema de la presse. Bamusicien boye, so toyaki na bango 10 na Congo, so toyaki na bango 10, mais bamusicien batravaillaka na baorchestre na bango bakembaka te, mais bakembaka te. Omonaki mokonzi na biso Héritier Watanabe azalaki toujours social, azalaki social. Bapule na ye bazwaki mpena anniversaire na ye po bana na ye bapesa ye quelque chose. Bana na ye bamonaki eloko bakopesa Héritier Watanabe eza kaka ke loyembo bayembela ye, parce que Héritier Watanabe aza na bapalin, aza na balade, aza na nyonso deya, atina deya contrat deya na gabana na mambo ya forme, ana eloko bakopesa ye te. Ça veut dire bana ye bayembelelaki. Siko ye eloko alinga azongisela bana ye ezali kaka ke apakola bongo epakosi wana, bamaki bango biloko. Baspiritas mpe tozali wana, tofêtaki na papa ensemble, mambo eleki mpena kitoko mpena. Merci toujours na Héritier Watanabe na simplicité, mpo baleader ya boso toyaki na bango 10 na Congo, na aloba non, nayebi te baorchestre so omona mpena eke baorchestre egaléraka rien, ndenge bano galère te. Merci na Héritier Watanabe, lokosa nosa. Voilà, merci Héritier Watanabe, mieux vaut tard que jamais. Joyeux anniversaire Héritier Watanabe, de là où vous êtes, que l'Éternel vous fasse du bien, qu'il vous donne tout ce que votre cœur désire. Donc voilà, oza vraiment important pour la musique na biso ya Congo. Tobeta na lisolo, bino mpe bolingi kaka kolanda. Ah, chef état major Fally Ipupa, nayebi te awa, nayebi te soki ocontredire nga na nini. Fally Ipupa abeta Stade de Martyr, bino mpe so boye kolanda ye asali plein, bino bosali mpiaka. Fally Ipupa abeta stade municipal ya Bandal na mabele na ye. Alegoga mpe alobi te, nga mpe nake obeta na mabele na ngai na Kitambo. Boke lisusu kuna na Vélodrome. Sikoyo oyebisanga, ezalaka au juste nini? Awa mpe azokende Arena, bokolanda mpe lisusu na Arena. Natuna ta question. Katifola, place wana okobongisa mpo baspiritas na palais na minute so opesi bango bamama na bakani na parce. Bolimbisanga, eza kaka constat. Bobeta mpiaka place wana mpo kobongisa, parce que baspiritas stade na biso ebeta mpiaka. Nalobi ya chef état major te, toloba na yo vérité, zela nano, toloba na yo vérité. Plein oyo Fally Ipupa asalaki ezalaki plein oyo bino bosalaki. Non, biso mpo koyebake mbula. Bino plan na bino elekaki ka ya Wazekwa. Te, kokompara biso na bango te. Biso tope le seul musicien na Stade Martyrs abeta concert, Héritier Watanabe. Oyo ayemba, oyo combien ezala na public, eza Héritier Watanabe. Héritier Watanabe aza number one, aza ye moko, kokompare na motu te. Na plein? Na makambo ya kobeta Stade Martyrs. Siko bona plein kasi. Na makambo ya plein, na batongo toyo bamakambo ya plein. Héritier Watanabe, to tokendaka na, nalobaka eloko chaque fois, to tokendaka concert, tokeyoka la bonne musique, oyo toloba musique intelligent. Tokendaka te tokemona baplein te. Etombaki mbula ebeta te po boluka eke Stade Martyrs biso koma mambo ya plein. Tobe botela biso deuxième Stade Martyrs te. Bo bwana posa plein, tokopesa bino plein. Topesi bino songa musique ya kitoko nde tobetaka kaka. Ça veut dire biso tokoki kolanda frère na biso wana te, parce que ntango babake biso tolandi frère na biso wana abetaka baplayback. Héritier Watana babetaka playback te. Tokolandi par rapport ani frère na biso abeti concert na ye. Na municipal abeta playback. Frère na biso abeti concert na ye, omoni ke alouer jeune fille moko boya kolela na podium, alouer jeune fille moko ya kolela na podium, alouer jeune fille ya kolela. Héritier Watanabe, nakendelaka yo malema malema. Donc jeune fille wana, mwana wana oyo amataki na podium wana, donc nani Ferre Gola alouaki ye? Nani na baku Ferre Gola, Fally Ipupa alouaki ye? Alouaki ye, alouaki. Bapreuve ezali, bapreuve ezali, bapreuve ezali. Même petit wana kaka na baconcert na bango bamatiaka ye toujours, bapesaka petit moko, bakaniaka petit, asalaka lokwa baémotion moko, baolela. Nzoka nde totimbeli je adversaire, totimbeli je na ye na ndenge solo. Po ntongo olobaki Héritier Watanabe alandaka ye, abetaki concert na ye, ezalaki ofele ya gratuit. Mais Héritier Watanabe, concert na Vélodrome, momonaki ezalaki payant, omonaki plein, esalaki plein plein. Bato mosusu kuti libanda, place ya kokota ezalaki te. Oniati moninga, osengi pardon. Babe ezalaki ntongo sa apparemment. Mais ye eza héritier de musique africain. Ntango aye apesa biso voix na ye, eloko oyoki ngudingudi, aye kopesa biso voix, bato bayaki. Maintenant mokonzi Héritier Watanabe, po Héritier Watanabe akokola na age, mais elongi azokola te. Ntango leader amata na podium, kati fola Héritier Watanabe ya Bintu abota mwana, abota mwana mignon garçon. Otali papa. Oluli ye. Oluli papa Héritier Watanabe azokola nde kaka na age, mais elongi toujours bébé. Héritier Watanabe, père, félicitation mpena ndenge ozomibatela, ozomigarde toujours. Omonaki concert na biso ezalaki payant, ya mwana mai concert na ye ezalaki gratuit, ofele ezalaki ofele, mais tondeki mpe te. Mais biso ezalaki mpenake payant, mais omoni niati moningo, osengi pardon. Nabi toke malembe, chef état major. Anniversaire et en fait concert oyo Fally Ipupa abetaki na municipal, est ce que beke ezalaki anniversaire, 10e anniversaire ya fondation na ye? Oyebi ezalaki te ke oyo alivre concert moko bosenge te, ezalaki 10e année ya fondation na ye. Yango wana ofeteli yango anniversaire, abe wario nyonso oyo aza na bolingo, oyo aza na temps, atie pembe pembe aye. Ntango oloba mpo na fondation, naki mambo ya fondation. Ezalaki nini au fait oyo abeti na Vélodrome? Ezalaki concert kaka livré simplement to ezalaki à l'occasion anniversaire? Non, Watanabe, omoni Watanabe, banda tobimisa mi ange mi démon. Banda tobimisa mi ange mi démon, bana kitambo bazalaki na nzala. Héritier Watanabe, parce que aza mwana kitambo, ndenge na defandaka Selemboko mingi, mona bagentil mayasi na bakamo vwama. Siko Wata mpe aza mwana kitambo, bana kitambo bazalaki na posa Héritier Watanabe ayela bango na Vélodrome. Koto eza ya monene ke esenga bato ebele bakoka na bato bakomini biso bakoya bayoka miziki yango. Héritier Watanabe atala te mpo nasunga bandeko na ngai, naya nabeta, apesi bango miziki ya kitoko. Bana kitambo basepelaki, baza fier na Héritier Watanabe. Peuple congolais aza fier na Héritier Watanabe. Bamuka bonne musique, bazalaki fier na Héritier Watanabe. Katifola bayokaka miziki wana, yaki te miziki oyo bamaetielo banini, oyo banini, babiloko na bango bayembelaka te, bayembaki naturel. Omonaki mosala, omoni ya mosala kati fola. Ntango olingi osala comparaison, kotalaka mpe makambo ngo ekendaka ndenge moko. Ntango oloba fondation, fondation ya teke bawario baa na fondation wana te. Il fallait bato oyebaka na fondation bango nde efale baya na concert wana. Atiaki, abetaki concert na ye, atiaki ofele, parce que omoni kati fola ntango bave bando ekobeta baconcert baofele kaka bale même artiste wana na bato ne bando osala bacritique, bando osala bacritique, bave basili. Bavieux banani? Bavieux basili. Yo lingo sisa na bi eh zela bavieux basili, yo lingo sisa Werrason. Te. Omona na sisa Werrason te. Bango ba ne ko critiquer bavieux. Ba no critiquer bavieux ki bavieux basili. Mais tala bango moko bango beta ba concert ofeli. Elakisa ke bango pe bakomi na suka. Bakomi na suka. Heure yango batubela bakomi na suka. Elakisa ke bakomi na suka. Elakisa ke bakomi na suka kati fola. Po biso tobetaka tobetaka. Yo olobelakisi ke bakomi na suka. Parce que otala concert oyo tobetama, je crois ezaki na je sais pas concert oyo Fally oyo tobeta na mboka oyo oyo tosala plan na Guinée. Yo omoni plein wana te. Berlive azo ko illustrer biso image ya plein wana. Tango oloba kosuka yango siko moto yango asuka ndeni. Tango oloba plein ngo na Guinée. Auti kobeta na ba Côte d'Ivoire, omonaki ba résultat? Te, Côte d'Ivoire ezalaki concert na ye te. Omonaki ba résultat kati fola. Botika kokomisa moto aza faible, bolinga bokomisa lokola aza makasi. Ozomonaka ba image omotete ba illustrer biso. Aza faible. Ezoloba image, les images parlent. Kati fola. Moto aza na force, elakisaka na force. Ya lokola moto okoyo Héritier Watanabe panko aleka koyosa tiki aza na force. Alakisa ke eza ta na ye. Elakisaki aza ta na ye. Apui kati fola eloko oyo mpona fongola mwa parenthèse moko moke par rapport ya bandeko na biso bavolibert, bafanatike ya ve na ngai ya ve parce que Hervé Ferregola, je salue tout le Gaulois. Émission toyoti kosala na yo na petit frère na nga, petit frère na nga Madeso Bana. Oh, Madeso Bana, petit frère. Aza petit na nga ntango obenga ye, ntango obenge deya Madesu, obenge deya Madeso Bana nga na deya grand garçon, yaza mwana moke. Yo moko ozobenga ye mpe olobi kombo na ye Madesu. Mais kombo nde babenga ye aza. Sikoyo ngai sikoyo soda makasi mpa bafaible oyo aza chef état major ya baspiritas idéologie vanda. Bandeko na biso bagolbert, oyebiki après mission wana babima ye libanda, bazelenga libanda, bayaki na bamenace, bayaki na bamenace ya komenace. Ya solo? Bayaki na menace ya komenace. Libanda wapi wana? Libanda kuna na ndenge ya balabala to? Na ndenge ya balabala, ndenge ya menace. Chance kaka ke biso mpe baspiritas toaka toujours mwa prudent. Chance mpe tosala mwa judo. Bayaki na bandenge mabe, tokebisaki bango. Yango na obenda jeune frère nanga matoi ndule, bayaka loba mbanga, soki okoki bitumba te, tika. Sikoyo mpo na yo na akokai bitumba te? Mais jeune frère nanga na humiliaki ye. Yo monaki azalaki incapable ya koyemba di nzembo ya dynastique na bango. Azalaki incapable, pardon, incapable ya koyemba di nzembo na bango ya dynastique. Azalaki incapable, pardon. Ye ayemba ye te mpo amona eke alobaki ezalaki lokola po ezalaki équilibré te quoi. Ntango oloba po ezalaki équilibré te, mais yo moko omonaki, ntango omona bacommentaire, omona ye bacommentaire, omonaki na commentaire ndenge toujours na bacommentaire. Na commentaire babelelaki Madesa Bana bazali. Seke otala ye bacommentaire bien te. Parce que baloba ye nini? Omoni na bacommentaire toujours spiritas, toujours likolo. Kati fola so bato bakufi. Mais yebisa mpe baspiritas basabone. Oyo bagaulois baodomine bino na chaîne oyo. Bagaulois bakodomine biso te, bagaulois bakodomine biso te. Omona bagaulois baoya wana oyo nasabone mpona Awati Basi, nasabone mpona Madeso ya bana, nasabone mpona ya mpaka. Yo soki otalisa bango mpe yebisa bango mpe ke non, batole yango oyo basabone. Kati fola eloko mpo kobongisaka bagolibert bakodomine baspiritas te. Biso toa bato ya idéologie, toa bankale, biso nde bakolo kinio. Ça veut dire attaque chef état major ya tous les spiritas du monde entier, mot d'ordre d'âge liquide depuis ngele. Bosabone toujours na chaîne na biso Congo Esengo Officiel. Bosabone mpena ko bosabone, bosabone, bolakisa bango ke baspiritas boa balwa madefi, bata tembe, bata tembe. Bosabone toujours, bosabone toujours, esala bien fort mpona chaîne na biso. Voilà. Ah, obandaki koloba bacommentaire, bato balobi. Mais na bacommentaire elakisaki force, elakisaki force, elakisi ke oyo aza mokolo, aza mbiaka, oyo aza nkale. Nga na commune moko na rafie, omoni commune oyo bato mosusu baignorant na bandenge bakiteti po commune oyo jeune oyo bango lelo bakomisa ye teti patron na bango Herve. Première commune ne ntango aya na vie, aya na Selembao, première commune na ye. Aya na Selembao. Yango monaka sikoyo Selembao ya commune, bato ba idéologie, toka na bakama mvwama mwana Selembao, Jasi Mayasi, force ya Italia, moto asimbi Italie na teni na forme. Jasi Mayasi, force ya Italia, mwana Selembao, honorable Etingi Pululu, fierté ya parlement, moto ezosala mwana Selembao. Ntango oyo ya babiloko moko boye, mpo oyebaki bakati ya baka na Selembao, il faut beaucoup de respect na Selembao, parce que Selembao oya mpena commune moko ya bato ya bwanya kwa. Ntango omona biso bachef état major boye, toza Selembao, Masamba Kesi, moto asimbi lupopo na minute oyo na milieu wana, mwana Selembao, eza honneur na biso. Bakristian Ngimi azwa chai avec équipe nationale, mwana Selembao. Ça veut dire Selembao to motu moko alinga akitisa Selembao, koto nga naza, koto bavie baza, bajasi Mayasi, bakama mvwama, bakaloba chef état major, leader Popi, kende kitisa ye, lakisa eke Selembao. Voilà, merci, chef d'état-major à défendre Selembao na bango. Donc bana ya Bumbu, bodéfendre mpe Bumbu na bino. O nga mwana wapi palais yango, yaka défendre, lobela mbanga ebele kaka o nga nde na boye, nga na mwana Lemba, nga na mwana Livulu, yaya oganga te ta chef état-major ye oganga. Voilà, chef d'état-major, ndenge basango Lise? Ouais, Lise Petro aza toujours calme, toujours Mais calme. Aza hospitalisé. Abi na yo, Lise Petro aza calme. Aza calme, bautaki Guinée. Arisqué afleurer liwa. Non, Lise, le problème ezaki ntango kaka ebeti batono, Lise ayaki na pungi. Ti kaka ebeti 3 tono wana, Lise ayaki na pungi. Tellement Riche Watanabe, mwana Nzambe, maboko pembe, maboko nesimbaka makila te. Nzambe abundeli ye bitumba. Bamusicien nyonso ki complet baza en vie, moto akufa eza te. Lise Pedro na biso toujours koto oza, babonne guérison toujours. Ebondeli balobi eza likambo ya bombanda. Likambo bombanda na nani? Oh, badanseuse na bamusicien bango mawela père. Bamawela père. Bawelela Boss Live. Héritier Watanabe makambo wana te. Héritier Watanabe atambolaka boyaka mwa tuto boye. Héritier Watanabe atala lelo bakecha bakola, bablukini bakola, baheritiana bamonaka babuzo babongo te. Wana kaka bato balingaka toujours basali kombo Héritier. Baye nango ntina média, ntina réseaux sociaux. Bato wana nayebi te mpona misika ya Kongo ndenge makambo ekoma. Ekomaki soki osimbi Héritier Watanabe te, okoyebaka na yo te. Po simba toujours Héritier Watanabe, parce que musicien bayebaka ye na baalbum. Force ya musicien po bimisa album, album esala succès, parce que Héritier Watanabe tellement mi ange mi démon, ti lelo yaka na succès, album na 3 yaka na succès. Mpona aloba eloko mi ange mi démon lokwa pondu. Pondu soki elali, elengi nango ebakisamaka kaka. Mi ange mi démon, bilengi nango ezobakisama toujours. Bato balemba kolia yango te, balemba kolia yango. Papa na biso Héritier Watanabe, balobi zala prudent, keba chemin de la gloire, talaka bato nde bakokendeke kendeke, bato baaccident banini, balobi mabe. Katifola ntango oloba. Aya mabe. Katifola, katifola, chemin de la gloire, ça veut dire eza bénédiction. Ça veut dire mpo koma na bénédiction eyaka facilité, mpo leka toujours na baétape ya bitumba. Ça veut dire tellement topréparé sur chemin de la gloire, yango moi tooleka na baétape oyo. Ça veut dire baétape yango mpe tellement toza bana Nzambe, Nzambe aosunga biso na baétape nyonso tooleka. Tozala toujours baloi, tozala toujours baloi, tozala toujours baloi, parce que chemin de la gloire, kati fola Afrique, monde entier bakochange maloba. Banzembo lokwa baraker eza na kati. Kati fola, banzembo eleki difaraker ya na kati. Kati fola, Héritier Watana bayembi, ayembi, leader ayembi. Omoni leader sera nostalgie, ozali ba leader ndenge ayemba. Aya lelo. Oh. Yaya alobaki mwana leka leki leka. Ntango oloba nani yaya? Yaya, ntango ozoloba yaya, yaya Héritier akapotisaki yaya Héritier rapport na mama Kati Fola. Mabe na bino na makambo ya miziki, bomemelaka biso makambo wana te. Aza yaya nani? Alobi zela tosolola, toswana te, tosolola ti ya lelo namoni ekoki. Eske yokozwa to ya kolinganga ye comme d'habitude? Yango wana te otomeseleki lokola bana ya meme, otiki nga moko ya Guy Roger mawa, orapelaka ngai mongongo esopa ngai. Katifola, toyembaki na collègue na biso Herve Katifola. Mpona nini olingaka omemanga toujours na baterrain? Eza terrain Christian. Na ndenge ya âge, na ndenge ya ndule, réalité yango wana. Te, ntango ozoloba na ndenge ya âge, tomonango mpe ezawa azalaka mokolo, me mokolo ya nini? Ya buzoba te, kaka kiboyaya. Oyebi nostalgie. Nostalgie nde moto elakisaka nani atekaka kiboyaya. Nostalgie, ngai te Katifola. Nostalgie nde kolakisa nani atekaka kiboyaya. Nostalgie nde moto elakisa nani atekaka kiboyaya. Mpona yo, na nostalgie, leki ya gagner yaya, yaya moto apesaki makambo bongo. Katifola, baparties clés nyonso ya Nostalgie, moto asimbaki yango ezalaki Héritier Watanabe. Mais ezali nzembo neti koyo yaya. Te, nzembo ya ye te, nzembo ya ve Mundabi, elati Mundabi, nzembo na ye. Ve azwi, abengi Héritier Watanabe, bayemba na collègue na Herve, babomani bango mibale. Héritier Watanabe, nzambe azalaki na haine. Héritier Watanabe telima alekaki Herve na travail. Héritier Watanabe alongaki na bateli. Monaki abomba souffle, atiki apesa leki makambo. Non, akopesa Héritier Watanabe makambo nini? Héritier Watanabe azalaki deya beau garçon, intelligent, ocomprendre? Ayebaki toujours teni, toujours idéologie. Omonaka te na Nostalgie, Wata abandi makambo ya forme ya kala. Kati Fola abandi makambo ya forme ya kala, abandi makambo ya forme ya kala, banda baNostalgie. Omona mpe bakindoki azobeta toujours yango. Omonaka tel père, tel fils, idéologie chef état major toujours ya Héritier Watanabe, idéologie toujours. Beti balembalemba oyo eza nini? Kati Fola, omoni babiloko oyo, babiloko ve nanga jasi mayesa mpe nde yanga matoi po ebele baya na baninanga baidéologie, bakóma basape. Ntango oya osala promotion ya griffe moko boye mpo ozala payant, nga nakoya te. Nabeti nde nabeti boye, naya natangaka kombo, nabeti boye, bofuti ngani, naasela griffe wana publicité, nakosala yango te. Bato mpo badéfendre yango eza baHéritier Watanabe, asinya contrat na Gabana, ye nde moto akoya odéfendre, parce que azwaka mbongo na Gabana. So neti ngai nazwaka nanga mbongo na griffe oyo te, bagriffe oyo te, nabeti boye, nakoya kosalela yango publicité par rapport ani? Soki nde bagriffe oyo baye pembeni na nga, baye batie quelque chose, baye ke chef état major signe contrat, défendre boye, griffe boye, na ye omoi na ndo ya na émission abaki, nabeti boye, nabeti boye, nake nango. Voilà, merci, mais très bien habillé. Merci, Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Ah, balobi la télé, c'est le temps. ATV. Katifola, eloko so nakosani yango, baspiritas baonyonga naoke mingimingi na adresse na ve nanga Francis Dibaya. Oh, Francis Dibaya. Ve nanga Francis Dibaya. Qu'est-ce qui ne va pas encore? Ve Francis Dibaya, ve akomi, Katifola, ve wana akomi na niveau ya orgueil moko impossible. Kobonga kaka to. Te, ve no nabongi te. Biso nyonso toza badébrouillard. Ve no nabongi te. Mais le problème ve eya nini? Ve azoyeba te ke force Héritier Watanabe eza baspiritas. Po Héritier Watanabe, bato bapesi, bato bapesi Héritier Watanabe force, eza baspiritas. Ntango omona spiritas moko aka na Brasa, aka na Ngola, azobenga yo Francis Dibaya na telefone ya mosusu mpo opesa information ya mouvement, yo olingo oyamba te. Omona lokwa yo okomi mokonzi ya mboka, okomi Héritier Watanabe. Oza Héritier Watanabe te, oza simple travailleur. Ça veut dire salaire na yo ebimaka na la team Wata. Salaire wana mpo ekota, spiritas akosomba, aotélécharge album Héritier, aoke conseil Héritier, akosomba billet, babiloko wana nyonso. Sikoyo yo ntango ozo baspiritas wana kaka le même, bato baosoutenir Héritier Watanabe na baguerre, parce que biso oyo naza chef état major ya tous les spiritas, mais ye aza porte parole ya Héritier Watanabe ya officiel. Ça veut dire azwaka salaire. Ngai bato bafutaka ngo eza baspiritas. Bako ofanda baspiritas moko baka na Belgique, avandi chef état major na tindelo mwa 25 kilo moko te, molingaka mambo ya teni, tokeye kozwa ve nanga kamwa mvama kotala boye te, tema osala fierité selema kende boye. Masa na Ronel Ewando nika travers aka na Tiriki, akovanda babi te, bokende place boye, kezwa bakoli bo. Sikoyo bango nde butu bafutaka yango, mais yo bato bafutaka yo, bato mbongo wana ekota mpona baspiritas. Ntango baspiritas babenga yo, oboya koyamba bango. Dadi Mola, avec beaucoup de respect, directeur marketing na biso Dadi Mola, ve wana aza simple. Mais effacé apparemment, on est Francis Dibaya ndenge moto. Non, bave Francis. Mola bavoyage atikali. Katifola. Bambeli. Katifola, makambo voyage ave na expliqué yango plusieurs fois. Dadi Mola, ndenge omonaka ye bongo, vie avivaka bien koleka tous les directeurs ya marketing na baorchestre nyonso. Ve bana baka na mbala, bana na madame baka na mbala. Ça veut dire ve Dadi Mola avivaka vie moko ya bien. Nga na kaso na baproblème moko boye, bakoko soso nabengi ve mwa 200 na zwaka. Ve Dadi Mola atikaka nga te. Wana ve na nga na ndenge ya système, ve moko baza humble, ayebi kosolola. Heure nyonso nga nabengaka ye, ayambaka nga. Heure nyonso nabengaka ye, ayambaka nga. Ye kuta aleki Francis Dibaya na grade na latimi wata baza directeur ya marketing. Oui, ye aza directeur ya Sikoyo directeur ya marketing kuta ayebi komikitisa devant baspiritas. Francis Dibaya otya lofundu, ve nanga Francis Dibaya, ve baspiritas nde baalela na kombono. Ve soki ochange te, tour ve na olata baka na ndenge mabe. Oh. Na olata baka na ndenge mabe. Balobi les loups ne se mangent pas entre eux-mêmes, moliana. Kati Fola, omoni ve mosusu ayeba te. E mosusu bato oyo baye kokumisa Wata lelo, moto bayebi histoire te. Ve ti azalaki pa ndeko na biso Jino Caporeji wana, biso toujours towana Héritier Watanabe. Atake fanatique simple, na soutenaka Héritier Watanabe wana. Francis Dibaya na ye te. Francis Dibaya auta pa Jino, aya kokuta biso toakade ya baspiritas. Ça veut dire akoyokabola biso na papa te, akoyokabola biso na papa te. Ntango ve Francis Dibaya na respect na yo, ve nazoloba, ve changer comportement, tokochange bacomportement ndenge na baacte no mabe. Ve cette fois-ci putule komata, makala ekotikala na se. Oh. Putule komata, Kati Fola. Ngai naka na deux cope oyo nayebi na motu na nga, eza forme, eza na mbanga. Ça veut dire ngai na mbanga moto alekaka nga aka te, api na teni moto alekaka nga aka te. So nayeli ve ezala mabe, atake ve napesi ve conseil abongisa na baspiritax, harmonie ezonga na baspiritax, harmonie ezonga, harmonie ezonga. Kati Fola, na kobosana te, parce que Héritier Watanabe na minute oyo orchestre toujours tokoki peut toujours na coulisse, parce que baspiritas babenga trop chef état major, tala boye, tala boye, tala mpoza tokotala. Mais nani, Héritier Watanabe, c'était hier que azwaki avion na ye ya voyage. Mokonzi ya mboka azongaki lobi. Mais orchestre erépété toujours en coulisse. Héritier Watanabe na minute oyo aza na France. Ana France, mais orchestre erépété toujours en coulisse, erépété toujours en coulisse ya nango toujours pepele. Baspiritas, bozala motema kokita. Nayebi mposa na bino eza bomesana bozongela koya barep na bino nde boyaka pa maître Kazi, boya kotala orchestre na bino, boya kotia bango sur poids. Bozala calme, orchestre na bino batravaille, baprépare, parce que Chemin de la gloire eza album oyo eleka inaperçu te. Ezala oyo tolobaka tokobeta bachef d'œuvre oyo ya kotikala. Po lelo so tovandi, Héritier Watanabe, bato bayokaka baconfession intime, parce que asalaki baœuvre moko bien eleka inaperçu te. Ça veut dire Héritier Watanabe, ntango abimisa eloko, avandaka mpena akaconcentré, akaconcentré. Premier album na biso tosalaki 5 ans mpo tobimisa deuxième album, tozwaka temps. Voilà. Merci beaucoup, chef état-major. Tokomi na suka émission na biso. Badédicace na yo et puis tokabwana, tomonana prochainement. Ouais, Kati Fola, nayebi komonana boye eza esuka te. Tomonana jour prochainement. Nabosana te esaki nasengo merci mpona invitation, merci. Mpe naloba naapesa babonne guérison na Teji Show, Teji Show, Teji Show, Teji Show, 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 babonne guérison na oko tozali. Nabosana te Dage Liquide depuis Ngele Spiritas sa vie, petit na ngai ndeke enfant béni Nzoi, dernier fils, petit na ngai Nathan Nzoi, dernier fils Jeno Zabana Zepekele, masa na ngai Bijou Kiika, le seul maison d'habillement na Bumbu ya kaka na lanu wana na Birmanie. Bijou Kiika moto agéra yango pene na petit frère ne Gaël Ngeso, Gaël Ngeso. Bijou Kiika na walela toujours ya yebi masolo yango nde tosololaki. Nakobosana te Japet Kialana, Japet Kialana, moto na Nzambe, moto na Nzambe, Japet Kialana, moto na Nzambe. Ronald Lewando, Nira Travel, fifis Nira Travel. Nakobosana te Nira Travel, Ronald Lewando. Nakobosana te masa na ngai Tata Vata, Tata Vata, mokonzi ya bavalise, 40 valise ya forme, bango baboya bango banani, masa na ngai Dide Japonais. Nakobosana te masa na ngai ingénieur Sylvain Sito, moto azwaka ba 10 niveau, po ye mpena moto azwaka ba 10 niveau so libasele. Sylvain, nakobosana te masa na nga Jean Mayo, Jean Mayo Katifola, malili ya Congo, moto asimbi malili ya Congo eza Jean Mayo, motema chéri Eli, nakobosana te so nabosani moto akoloba fort. Masa na nga Onodi Ngaka 10 000 kara, motema chéri Ben Blessing. Voilà. Chauffeur patron. Merci beaucoup, chef d'état-major Molobelia, Héritier Watanabe. Voilà. Merci aux internautes qui sont là déjà et ceux-là qui sont santé. Il y a qu'à s'abonner, s'il vous plaît. Abonnez-vous, c'est la moindre des choses. Challenge des amorcons, pourquoi pas 30K, pourquoi pas 50K, 100K. Et merci à Armel Omo derrière la caméra, à la régie Berlin Gamete malgré la santé, mais le travail d'abord. Prendre rétablissement à toi aussi et prendre rétablissement aussi à mon coordonnateur Clégie Zeissa, mon grand de la presse. Donc ça, c'est la famille Congo Sengo officiel télévision. Merci à Dr Dekana, merci beaucoup, et à mon pasteur spirituel, Papa Richard Silabo. Motema ya maman Elaka Silabo, officiellement marié. Je vous adore, mes parents, et merci à mon boss, Papa Clovis Fimpa, et merci aussi à maman Doris Fimpa, ma fille Percy Fola, je t'aime énormément, Laetitia Beka, Julieta Lingoton. Quant à moi, je vous dis juste au revoir et on se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas.